Bonjour papa. Comment on a Rosel avant na komi a lemba. Ezangai. Non, na kamo e makasi. Na o nyos tu na yo ki na kamo. Na pesika nzambe merci na o e batama. Na moni angolela. Banda bo mwana na nga makambo na yo ka ngute. Na nguya molimo mo sante nde na moni makambo. Na pesi nzambe merci. Na délivrance o na moni. Atmosphère où il y a qui pour nanga. La piste nzambe merci vraiment pour nous a libéré na tongo ali. Maman abandé ko betelanga. Donga nga ba finga nga ba tungisa nga ba lobe belé pour nanga. Na bandé ko bota té na umeli na ko bota. Donc na tambola ki ba place belé. Ba bandé ko finga nga pour na bandé ko bota té na umela ki. Na bandé ko tambo ba place belé pour na luka bana ba tungola nga lo ba makambe belé belé. Donc li solo na yo kaka yangwana. Na ba boso ayaka. Aboti singake. Emi ba li pe ayi aboti singake. Na tika news na maboko anza. Pour ne fort na nga no ko kali soute. News tu na tika ki na maboko anza. À sa comportement malade. Ma qualité non suit à moi, ça a la langue de Nazara. Mais, c'est aussi mon nom de chaise. La rendre grâce à Nazamé dans Wassa et Nika. Banana n'y a pas de problème. Changement est Nazaki n'a pas de grâce. Il y a un zamba lola, un zamba d'un. A Sangangou, a Pessinga Moussala bien. A Pessinga Pena Moussala bien. Moi, Naza reconnaissant un zamba. Naza reconnaissant Pené n'y a pas de problème. A Sali neva n'a film. Na bampoul, na pese bampoul. Na bande koutala. Et là, on a un monde qui a été fait pour l'action de grâce. Ma semence n'a pas été fait. Et on a un monde qui a été exposé à mon besoin en Zambie pour la libale. Il y a un monde qui a une église et il y a un monde qui a été fait. Il y a un monde qui a été fait pour la semence. Oui, on a été fait pour la semence. Donc bazala na makasi wana ko pesa bazala na mutema ko fungwama na ko pesa semence semence lobaka na mate ya papa dayo bande kote ya biso e loko o e fongolaka okoki ko sambela na ba façon nyosto soki ozo pesa te okozwa te o ya pesa kande azwaka soki o pesi okozwa soki o pesi te okozwa te sambela mata kita okozwa te me na ndela semence des fours la gaba porte. Mate wana papa te kotanga pe vanda kanga. Ernzamba pambolinga na zui musala. Na bande ko raisonner na ko pesa art moko. Ya semence et loba ponanga. Yango na pesa ki batinda kinga te o batu nanga te. Na mate o papa te akapona semence yango na pesa ki e gangi ponanga. Banana kota na yoka kutute. Na yaka na zonga na yaka na zonga na yoka kutute ata jamais na kutana kuna papa da yote rendez-vous kut na na tokutana te jamais non na lekina devant saint esprit da tindinga a guider mo sal na ye parole e bimi yango na lekina délivrance a pesa ka mbongo te a sala ka a senga ka pe ba mbongo te ata elo kote na futa transport na nganga moko na zonga nganga moko ni kute loko oui non loba papa d'ayo merci na ngolu onzamba tchakat nae abakisela yango lususu dans na maloba o abimisaka saint esprit a guidé abakisela lususu niveau mususu na mama jos nzamba pambula bango na opesa bandeko na nga concert makam o to mona na film ezay lokuta te
na kokozwa tana ngate na ye kaka po ba filmer nga pona leka ne kan jamais donc eza makam o ezo salima makam o nzamba lo la zo sala ba footing elo kote ba pacing elo kote ni likutu te na uti musala na monique te pona za na presence en Nzambe na ye na film eza makam ba lukuta te bande ko na nga ba papa ba mama boya makam o to vivre eza solo esika o nzamba zali o na mona na vie na nga banda na kota na film makambo ebele ya mabelo kwa ambiance sila loenge sila na koma na presence en Nzambe nzambo to osambela awa aza nzamba lukuta te aza nzamba bomoi akosa jamais makambo nyoso na kota na vie na nga eza ngulu na ope na moni eza ngulu bato nyoso banyata makolo na bango ana film bazwa solution eloko moko te leki nzambe. Donc, bande konanga boye belé. Toza na komi ya kalam. C'est en Venise Vista numéro 6. Référence Pongabi. Quartier Matongué.